même automobile aussi. En Congo, en Afrique. Je m'appelle au nom de Flamme Automobile, je m'appelle Nicolo. Bonjour, na batumia se baolanda na vraiment Nicolo makasi. Na la commune à Lingwa. Vraiment na Nicolo makasi. Na pia na Lola. Na limina sala mo ba partage, mo ba idée. Mo ba partage, mo ba idée na ndenge ezalaka. Partage moi ba idée na ndenge ezalaka comme ça tout ça ba éducateur ya masse. Nous devons parler, nous devons aider aussi des gens grâce au message venant de notre bouche et grâce avec cette tête qui fonctionne aussi très bien, pas très bien, un peu bien parce que c'est très bien et comment dire mais la tête qui fonctionne aussi un peu bien avec de très bonnes réflexions. Quand je dis bien de très bonnes réflexions, je veux dire réflexion et Cuba dans le système. Quand on parle dans le système, je veux dire ça vraiment dans le système. Bah, bonjour. Na batu nyonso balamuki baza bien, ba bonjour na bino. Ba bonjour na bino nyonso obozolanda nga. Attentif balobi eza makambo ya ngonga na ngonga, eza makambo ya temps na temps. Donc nazwa bino mwa temps vraiment trop te parce que ezali kambo ya volonté, ezali kambo vraiment ya volonté. Napesi mbote na bana nyonso ya Londres, bafani nyonso ya pesa tango, napesi mbote. Napesi mbote na Ibrahim Zambe na nyonso, napesi mbote na Ma Charlotte Pigeon Vert na Londres, émission pesa tango, toujours la top, toujours la top, toujours au Jibaloba. Napesi mbote pe na initiative wana ya bana wenge bato nyonso ba soutenir eloko wana o ba ima te o ba soutenir eloko wana, eza très bonne initiative na ndenge ke no tala kaka orchestre wana ndi sala pe ke biso tous ba musiciens pour tolanda ba idéologie. Lelo après des années mon côté akufi na bango nyonso mais bazwi idée ya kosangana pour ba servir nation Congo, Afrique et puis mingi Kinshasa pour ba kobeta na juin ba kobeta Stade Martyr osanga donc jibe mupanzi wera taikuna pebu Emilia taikuna Selebula V Adolphe Tata Mobichi Titina na Sima Imoko Arkeli Makendi aozala wana malgré ba voix gorge okula ba voix ya ba vie na biso ba animateur ezala mwa baisse mais bakolenda nango poza boulot na bango. Message important oyo nalingaki na partager na bandeko nanga eza message sur ce qui se passe dans notre Congo. Bandeko nangai botala ndenge na Kinshasa to souffrir. Kinshasa to souffrir nzala komi démodé. Nzale komi démodé. Kinshasa to souffrir fort. Nzale komi démodé. Tant on va démodé nzale leki niveau. Yalwa pour moni bidon de mai sala. Uche mai tondi mai komo souffrance. Ba degré banzale komi na Kinshasa.
Moi que non, les jeunes garçons vont perdre pour vivre. Les jeunes garçons vont perdre pour vivre. Donc, bazui, masanga ya Bralima, masanga ya Bracongo, et comme il ça bango, esprit va perdre. Baromi ko perdre. Vous comprenez? Masanga ya Bracongo, masanga ya Bralima, batirbo batirbo kaka whisky pardon, whisky te, batirbo ba Primus, bakoi, bamasanga wana ekomi ko perdre se banoko bazo perdre. Tant dans l'eau banoko vedi ba jeunes garçons ou bazana ba venir rebeller. Ils sont beaucoup à faire. Bazo perdre. Ko perdre na bango ezande. Alignala ta pantalon, ya moi bien avant na bar moi chéri. Parce que biloko wana esenga mbongo. Pour sauver la barre, il y a beaucoup de sauver ici 3 personnes. Bah mais là bah book. Il y a beaucoup de ça. Bah $10, bah $20, bah $30, bah $40, bah $50. Et bandika selon au beau consommer. Tu vois même bah 100 sur beaucoup de ta boîte. Avant ça, ma commande on est faux. On a appelé un bon. Moi logo kotaka. Moi bon zokota. Moi logo kota. Mais loko siko ezokota ya kokota ezate pour misala ezate nzala misala ezate sonde misala ezate wana banoko ebele bazo perdre baya ebele ba jeune garçon ebele bazo perdre omona jeune propre nzoka akomani mobali bapedi omona jeune garçon propre mais akoma mobali bapedi bapedi nde mutu basombelaki babiloko wana bapesa ye mwa ba $20 alakimi bango aye kozwa mwa likangu na ye abengi mwa 3 mois na banini bavandi bango wana staff bafuli mesa na bango lobi même eloko wana bis continue ezocontinue si omoni ya ya bebi ekomi mpe bon yo sibaka biso mpe tokomosiba bakomosiba ye bakopesa mwa ba 200 mwa ba 100 abomi vi na ye mobimba po opesi mokongo abomi vi na ye mobimba likolo ba 100 na $50 vi ekufi oza na mosala te okolota nini okoreve nini oza na mosala te luka mosala ndo reve masanga oza na mosala te luka mosala ndo reve masanga famille no bino babola boliaka boza position eza te luka mosala osunga famille na yo mboka na biso Kongo eza mboka kitoko mboka monene Kinshasa la belle oyo Kinshasa mboka makambo Kinshasa eza kopela ya kosakana te Kinshasa eza kopela mosakana te nzala ekoti bayaya baoyebesu te bayaya bakomi bapede tomona bango bayaya bakomi bapede force likolo ya nzala babomi bavina bango batikali kaka ndenge wana tobando simba ye na masoko ti vine yango wana so arrivé $100 mon en danger $200 mon en danger tant dans le bamarambo dans le bango avec sincérité pourquoi dans le bango avec sincérité Kinshasa o eza obeba surtout so zaka moi bogar tala bapede batiki nzela bapede batiki nzela liboso ezalaki soni bakoma ebele mo bapede ka batiomo amona jeune garçon moko bomwa stati na ye mwa photo neza propre te bonjour chéri boni e obwakisanga bopwani nga moko naza victime nayebisa yo dega
amona za victime mona keno ba komande na ba Facebook ba charge direction ba komozo mibali kala ba Facebook amozo mibali kala ba Facebook school na biso mboka za obeba tala makambo ndenge ezoleka na Kinshasa bajene baoreve na bango bière basi oyo bajene yango wana aluka mosala te me ya orive bière mwasi nasuki no kote wana to eza mystique nasuki no wana toyeba balobi ne juge point toyeba ba pasteur na biso Kinshasa oti ezokufa makambo ebele nayeba ba pasteur sotali tozoyeba to juste tokende wapi nzambe baya koprofite nsima nzambe te pozwa mbongo nzambe fo luka ye na ndenge mpo ye nde kolo mbongo nazoyeba te so makambo na oloba na okosa nzambe ye nde kolo mbongo soki yo koya koprofite na kombo ya nzambe mpo luka ovivre omoni te ke no obimi oza nde moyibi nzambe ye nde mbongo ye moto akopesa mbongo na bamiracle nyonso teya bato liloba nzambe bapaster bakomoteya liloba mbongo bosuka na mbongo te bokomoteya liloba ya sexe mwasi ya bato yo paster okomi kokushaka na ye egene yo te mpo okoma paster na yo kaka balobaka ifo bala okotiki mwasi na yo yo ya olalalala basi ya bato église moko 270 avenue 200 s'il vous plaît makambo timinga na mutu église moko avenue moko plutôt avenue moko s'il vous plaît malobe timinga na mutu avenue moko 270 église Olando kuna avenue moko 50 églises peka etalama ya bafarafara au gauche au droite au gauche au droite au droite au gauche kaka avenue moko hein cher